Osali video moko na Linda, eningisi bato. Oui. Video osala yango, osalaki yango wapi? Video nasalaki yango ezalaki tournage ya Bellevue lundi na Bellevue TV lundi. Na tournage ya Bellevue TV, natomi na caméra. Ah, kozala na bayaya ya bacomédien na baleki bacomédien, bandoki, décor Gingombe batraumatiza ngai na tournage yango. Bandeko baoseka. Tiopi, yo okomi ngebungebu, e yo bazemi naye kaka na ngebungebu. Nga bibebe ya mokie ale epuse ngai, nasala nini? Natombola caméra. Babiso bangela motie te, motie biso akomi kitoko, bazema motie mpe ebebisaka te, motie biso akomi kaka kitoko. Seka bandi ngai alobi kanzi aza na mokie. Ale natomboli caméra nde na bandimba moko bebe nanga kola natangaki nkombo te, eza na TikTok nanga. Bato bazwi ngai bi mama e ndenge nabota esu bebe akola mbangu mbangu. Nde décor abwaki, Gingomba abwaki. Tozalaki mpe na ndeko na biso ya chroniqueur oyo ya famille Libota, Yams, bapapa Patrick, balinda, bamama na ngai, mama Aziza na bajino Lusaudi bazalaki wana, na mwana na ngai mpe Emerance azalaki wana. Tolobi na biso nde namoni bamoko a internet ezwi ye Linda, Linda, Linda. Oyebi ke soki nalobi bongo, mpo ntango namonaki kaka video oyo osali na Linda, na se référer mbala moko, mpo likambo na bomba yango, nasalaka bainvestigation na nga. Ntango Linda makambo ezalaki ebele ebele wana, motu moko asufla nga abi: "Amira, yoyebi te, c'est Mochopi qui est à l'origine ya départ ya Linda na epa Babakoko." Vrai ou faux? Obangisi nga boye, nga natika arme kakaka. Ngai Linda aza petite sœur. Ngai le na toujours na SB, mpo eza na bato bilemi bakanisaka na jour na SB te. Na jour na SB batiaka ngai, tozwaka tableau moko na balinda. Ah, petite sœur Linda nasepela na ngai déjà mpo na ayaya. Le ngai nakomi bafilm esengi Linda, bato baosenga biso moto tila biso bata SB, tila biso balinda, tila biso ba nani oyo mobali nani, nkombo ekimi ngai. Ngabi voilà, nabengi Linda. Linda joua premier film, ajoua na ye deuxième film epa na nga. Totourne, tovandi koluka titre. Ah, tomoni totiaka Linda zoba lokola ota epoto na Ronel, azali camarade na nga. Mama na nga Marie Jeanne azali moto ya nini, mama na nga azalaki moto ya lokola nganga. Ronel Kosi, Ronel azalaka moko. Ronel Kosi, mbala moko tomoni titre, totiaka Linda zoba. Linda zoba na sens ke yo outi poto, oyobetela motiopi, yo oza moto oka motiopi na théâtre, okopesa conseil te, confiance mpe te, mpo akoteka yo songisongi. Mama yanga akobima na Ronel, totali film na abimi zoba Linda. Tobi totiaka Linda titre Linda zoba. Wana bato azalaki nde na problème te, d'accord, aza na problème te. Après internet emati, ekomi kolobama, azongeli nga abi ya no comprendre te. Mais eza titre comme bakoti mpe motiopi zoba, motiopi ndumba, motiopi kalaso pete. Eza titre, eza batala histoire. Le batali histoire, babi non, nani mpe Linda abimi mpe zoba ya solo na film. Tala Pedre Ronel, ozomona mpo ozokati ya Ronel azoya Kinshasa, azolinga basi ntoni. Ronel azoya kolinga basi te, azoya nde kotonga ndako na ye, mazoza trop busy na mosala na ye. Solo yo oke na makanisi, obeteli motio, motio mpe abekisi yo te. Elobama départ ya Linda ezalaki wana. Linda abenganga bi yaya ngai makambo na ngai ezobeba mpo na makambo no ngai. Ah, mama, mpo na titre nayesi Linda, namoni réponse nakopesa te, nayoki mpasi. Linda tali abi non, eza mosala na ngai. Koma bato balingi bapakola nga bétise na likambo naza te. Tosuka na mwana bato en huis clos bongo nde toya kokutana na Linda. Mokolo nabengi Linda: "Linda, ndeni falo tourne na ya na Lubumbashi?" Parce que ota Lubumbashi awumeli ngai, bazobwakisa na yanga, akobwakisa te mpo na bato moko boye, bato ba faux compte oyo baocomprendre makambo te. Un vrai bakuka ocomprendre ke eza titre, parce que eza batitre batiatia, batitre basala, batitre ebele ya bakombo bato. Abi na Lubumbashi, so na ye tosala mosala nde azongi, toye kokutana esiko na Belfi TV. Na esenga bozongi oyo ya nazongi, soki film ebenganga. Nga mpe kala te naozongela batournage na nga. Ozomona, omona batala problème te. Nga nayebisi nga abi: "Ah Linda, yo longwa lelo so longwa na SB mpo na nga." Abi: "Non, même pas yaya, eza huis clos, eza makambo na biso. SB, c'est ma maison." Naye mpe na Bellevue TV, c'est ma maison, epai na yo mpe c'est ma maison. Yebisanga siko. Mais video na yo wana eboti baproblème ebele. Video nini? Oyo tosala sikoyo. Bitali bango. Na tourne pa na Bellevue na Nafingi motu te na video, naolobela. Ça non, bonjour, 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 bonjour. Nanga nalobela yango te, mais nalobela yango ata 10 minutes, ata 15 minutes, nakotisa. En fait, bonjour bato baotala nga, tous les abakouk. Nayebi bamosusu badéclaré: "Pourquoi olobi, pourquoi olobi?" Oui, naoloba parce que ntango nazoloba so tozoloba mpe te, botala bavideo, botala bavideo te, toloba mpe toloba. Donc naloba kaka. Bon, en passant, Rosi Muchopi asali video nayebi. Entre nous soit dit, so boke batournage na bino ya Belar, boko éviter nkombo asila tout carrément, sans entre nane mabe te. Bokende batournage na bino ya Belar, soki ta lelo, soki mpe ye nani azotourne kuna, ete nango biso te, c'est normal kaka ti. Oh, nga na comprendre te. Franchement, na vie, séparation, c'est obligatoire, c'est logique. Séparation, faut ezala nango. Mutu moko aza mpe obligé kaka te. Ye mpe nani, la fille en question, aza mpe kaka obligé te azalaka na SB seko na seko. Non, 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 ex ezali nango passage obligé mpo tomata tokita. Mutu nyonso aka toujours na départ, mutu nyonso aza na place awutela, place abimela. Mutu aparacheva mbamo te lokola Melchisedek. Mais lokola bino botrouve que elle est bonne, lokola bino botrouve que elle donne le meilleur d'elle, lokola lobi que ok, c'est bon, c'est ma maison, no bolobaki SB te. SB ezaka ndako ya banani su te, ya bala fille en question te. Akosi te, aza sula moni yana bandako mosusu. So obimi ndeti na SB, tobimisa na bilamba, tobimisa na bilamba, tobuka na basani, totuma na mbeto, totuma na matela, place eza su te, ya plus le retour. Lelo mpenza lamba lia, ou soit toye na pardon ka lokola ya Bijou, ou soit tovandi na kuna mopanzi. Mpo na lelo tomata tokita, SB, c'est pas la maison de la fille en question ici, c'est pas la maison de la fille en question, c'est pas sa maison. Pourquoi? Parce que na kati ya SB, on a beaucoup de choses à faire. Ndeti moto nakoloba mambo te parce que c'est ma sœur, toyebani mambo ebele ebele. Mais tona moni émission, eka moni émission asali, ntango oloba kuna ke bovanda kuna te, bolongola baku bongo te. S'il te plaît, Mutiopi, oyebi toswana na telefone, oyebi tosololaki, oyebi tokutana na wenze, oyebi, oyebi, oyebi. So oyo loba makambo oyo econcerne, loba nde osala bafilm, batournage na bino kuna, loba nde ozongi kuna, loba makambo na bino. C'est pas obligé kaka okotisa makambo ya SB to mpe oko bosala video kana la fille en question. Il faut kaka, non, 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 elle est déjà partie, akende, akende déjà, c'est bon, c'est bon. Towana biso na posa na ye mpe lisusu te. Tobuka sani, oloba ata garçon na lamba lia, buka sani na oya te. Tobuka na biso sani, tobuka sani. Pourquoi? Tomona ke oui, le respect, c'est très important là. So omoni place en passant même, omoni ke la place bao respecte te. Donc il faut le mettre à la porte. Totia na porte mpenza, kee na libanda, ke ova kuna, parce que ici, tu n'es pas la bienvenue, ici, tu n'es pas la bienvenue. Aujourd'hui, to se voit sur la face te na SB, place eza te déjà. Pour preuve, na SB, place eza te. Mpona bana ye mosala esalami, boyoka motema mpasi lokola fi ankesa tourne kuna. A bino babitema mpasi yango, boyeba mpe su te emo motema mpasi, boyeba motema mpasi te. Na kati ya SB, bado funa bi bato tu bato na kati ya SB, la fille en question, bado futa bango moko transport. Makambo Mishu Mbembele asala na batournage, aye tournage, azwi mbongo ya tournage na alia yango kaka na bato wana. Ngai na tournage ndongo azala lisolo ekomelanga ndeni epa bato oka balia bamoko bamishu, aka aliaka mbongo na bato bavanda, baza na tournage. Azala, ngai nayeba makambo wana ndeni. Ngai nazala kuna na tournage na bino, na batournage mpe bakupa baction mpe bosimba na bamicro perche. Ngai nazala kuna, yo biso bamikala, bajournaliste oyo balanda bona, balanda bele na nsima mokongo wana, bango tika bele bakomaka. En plus, moko namonaki jour wana, tala nga naka décarré, naka 1 mètre 70. Nga est déjà intimidation. Oyo deuxième fois osalaka, une fois déjà personnel na matanga Flore Bakinisi, obandelaka so jour wana kota pe victoire yoko yoko intimide nga. Nga décarré, navandi, yo intimide nga. Nga ta intimidation elekaka te. Nga mpenza naka moluba moswahili, donc intimidation elekaka te. Donc naza tala na mélange ya bikolo mabe oyo nde ajoue kuna. Bozoka motema mpasi, boza na manka. Tala bino mabe, bamanka boyeba mpe sous terre, bamanka yango oyo bokomi olobela baki toala noir noir par rapport à matanga Alexandre. En passant, libanga kuda ya banoko ya somo somo, tokokotela sila ti suka. Tolobi déjà, tokokotela ti suka. Omar ekomeka te, Omar ekomeka na sila te, mpo tokoya. Aza ntango na commentaire, oza na ntango na commentaire, oza na ntango namona nabe na oloba na émission. Attends, je pense naloba na oloka sikoyo kaka na émission. Attendez, na ntango na commentaire, na ntango na commentaire. À un moment donné, entre parenthèses, hein, les abakouk, namona mpe moto anga commenta nga mpe déjà akomanta nga mwa mingi, mais j'ai pas aimé son commentaire d'aujourd'hui. Sérieux, nasepela nango ta moke te. Na ntango na commentaire yango, attendez, Vérité News, na ntango na commentaire yango. Akomi yo nini lisusu na Sudiata Fani Malemba? Fani Malemba, namona okomanta bilo na nga mwa mingi, namona okomanta, mais na comprendre commentaire okomeli nga te. Émission nango tali eza na ya réflexion banale. Bato bakomantele nga bacommentaire oyo babi na nga bongo kala wana ayaka kose justifier te, kaka sikoyo awuti kozwa succès na SB, yango aye kokumisa biso, soit disant ye mpe patron na esila déjà, hypocrite complexe. Bato batali nga bon, en fait, un moment donné faut kotiaka commentaire na émission, hein. So oza bakuku, ata mpe so oza bakuku, ta fofinga ata motu, zwa na lito, yoka na mabomoto aoloba. Mpana ekende na osala émission nani nalobela la fille en question, bafaux compte so yake odekaka lobele po ani te. Nalobi parce que namoni Mutiopa alobi ke Mutiopa alobi, namoni mpe émission basali mpe na nga mokolo, babiki o te, baoka motema mpasi nde azojoue na Bela, ajoue na Bela, ajoue na Bela, ajoue na DDTV, ajoue na bachaîne nyonso. Saka ata ajoue pa Black, moto atozwa contrat ya aka soki 30, soki aka 90, esika eza nango te. Eloko ya sika ekozala wana te. Botya kaka lumière kani, botyaka, bakotyaka micro perche, bakomonte, bakokotisaka na video, ekokoti, esili. Eloko ya sika ya nango te, po eloko bamoni biso siko désavantage na biso na bango ezalaki bango nyonso bamoso na nketo wana nyonso. Attention, kaka lokwa ya Bijou aki osenga pardon te, ya Bijou ajoue na SB, ya Bijou akojoue na SB. En plus, je vous promets, film oyo ekota so, film esili, film mosusu ekota, ya Bijou akojoue e ajoue mpe akolandisa bafilm, akoremplace ma vie na SB, akokota SB pia wana ndambo ya kanai, mpo moto akobakisa bokende so bazobanga, baoki mpasi ya la fille question nini ojoue kuna. Normal kaka, normal kaka, elo ojoue kuna te, normal kaka, normal, normal, normal. Oh yaya, normal, normal. Botie ndeni, bosala ndeni. Oh yaya, en passant, normal kaka, machare, normal, normal kaka. Oh, eloko ya sika ekozala nango wana te na batournage yango ya bino kwa bwanoka basemba bilokota, bolokota bato bilo, bato babwaki bino, bino bozaka baréparateur, bwanoka bino bwaka la voirie, loba baBrazzaville la voirie. Donc bino bwaka la voirie, bokelaka kolokota bato isi basili po déjà. En passant, déjà tomata tokita, histoire eza na bongo ya Bijou. Otala, asala na bacarrière na ye, asala bacarrière, carrière, carrière, carrière. Bijou la reine Ngomba Kilimanjaro, lelo ayaka bakoma porte parole na bino, bokoti na sa aya mona azwi ya mvutima, elongwe, alongwe na mvutima lokola ayi butu bafungwa. Non, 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 oza koutiliser, oza exploitation de l'homme par l'homme, alongoni na kati ya exploitation. Parce que contrairement, parce que bango bauta na SB, baproduit fabriqué ya SB, tosala ndeni après awa, baproduit fabriqué, baproduit fabriqué ya SB, ayetoka baproduit fabriqué, j'ai bien dit le produit fabriqué marque SB. Ata bamati bakiti, histoire babosana te. On ne change pas l'histoire, l'histoire reste la même, l'histoire reste la même, l'histoire retiendra, l'histoire retiendra. C'est SB qui a formé, c'est SB qui a dirigé, c'est SB, c'est LMB SB. C'est SB elle-même qui a décidé, c'est SB elle-même qui a dirigé, c'est SB qui a donné le pouvoir, c'est SB, c'est SB, c'est SB, c'est SB. Bala bato basa baanalyse oyo te, baoka mpasi loka mpasi ya nini yango, bafoko baka mpasi abakunyanga, oka mpasi mpo nani atourne kuna, eh? Atourne kuna, atourne role nini? Atie principal, atie na fiche, bakita Daily, bakita Daily, mais bajoue se bajoue na besera nde lokola epa joua makasi, basala dio. Pesa makambo batia jona besanga nde ezwa. Donc cela veut dire qu'on n'a pas le temps, on n'a pas le temps. Donc déjà, pour votre information, Bijou joue na SB, azo jouer na SB télé, aotourne journée l'autre lundi, l'autre samedi, aotourne mercredi, aotourne mercredi na SB, mercredi na SB. Voilà, totala mpe film ya pile ou face. Tokoyoka te. Omari, tolobi no déjà, biso toza na bokilo, biso tozo bokilo ya sika da Modero aa na mbongo. Modero aza na mbongo, tolingi mbongo. Mwasi fo mbongo, mwasi oza na mbongo to kovanda na mwasi te. Il faut avoir kantuku bianza, loba baluba kantuku bianza ka ya pale kantuku bianza. Donc machare talisa, talisa, luka so mosala koto esimbi te, créer mosala mosusu, créer mwa mbala, créaka baactivité, créer activité. Omari, luka mosala, créer activité, luka mbongo, parce que si là c'est l'argent. Biso bandeko, biso bana noko na ye, toza na besoin ya mbongo. Mpo ti toya koswana bongo, toya koswana na yango. Mpo ti tokoya koswana, toya koswana na yango. Koswana ekosenga, esenga yango. Tozwi yango, tomeli, tomeli biloko na ngai na ntie da makofi na mutu. Mpo ata naoyaka koswana likambo, Omar, ekozala mabe. Omar, tika sila kimia. Omar, tika sila kimia, pardon, nabondeli yo, nabondeli yo na bolingo ya Nzambe. Omar, osambelaka, tika sila. Omar, tika sila na boyi na sila na boyi. Omar, na sila na boyi, na yaka molai, na yaka mabe. Omar, Omar, tika sila. Omar, tika sila. Biso totindi yo te okweya, biso mpe totindi yo te, totindi yo te, totindi yo te. Toza kuna te, toza na problème te, toza na besoin mbongo. Faut sila as'épanouir. Biso bandeko, biso bana noko na ye, tosalaka te, todépendaka na ya na biso. Ya biso fa kenda luka biso mibali ya sango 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 ya kopesa biso. Tolingi te, tolingi te. Sika sila kimia na boyi. Omar, na boyi na sila.